Bonsoir, bonsoir bandeko. Tobeta basolo ya mboka, masolo na biso ya ba Afrique ya Congo. Bizaleli ya bizaleli na biso tozalaka na yango na Afrique. Motema mabe tozalaka na yango na Afrique, na Congo surtout. Bon, onkoto nga nayebi hein. Bon, ba Congo yango na ba Congo namonaka bango nayoka mpe ba Angolais ba ba Angolais ba Congolais ba Gabonais mpe bangama ndenge wana ezalaka mpe. Eza mawa mingi. Mawa mpe soni. Bolingo ezalaka te na mitema na biso. Très souvent na Afrique, na ba Congo na biso, ntango tozalaka na bomoi, tozalaka na famille, surtout bomwana, bomwana tolinganaka mingi na bomwana. Yaya na leki na ye, leki na yaya na ye, mama leki noko, papa, tout ça, tozalaka vraiment bien. Sikoyo, Ekomaka na ntango moko boye mokili etiaka biso na ba epreuve na ba preuve bon tolobaka na lingala epreuve na français ezalaka preuve bandeko tolinganaka me tokosaka tolinganaka te Bandeko lisolo ya lelo ya nini? Lisolo ya lelo ezali eke ndeko akufi atiki bana na mwasi. Bandeko ya bandeko ya mobali ya ndeko ya mobali wana baye bakomi kotala ba placard deja ba garde robe ba mur ya ndako Obo kotuna bana papa na bino ataka chaussure numéro combien? Bosani comme par bosani numéro na ye comme par hasard. Chaussure na ye ya rouge wana, rouge bordeaux wana, ya marron wana. Hein, ya chocolat. Eh, ou bien ya, ya, ya pembe wana, ya noir wana. Ya boye modèle boye marque boye bayebaki déjà. Bazotuna. Bolingo esila na mitema ya bato. Alors, ndeko akufi nanu kutu bakonti ndeko na biso te me bandeko na ye deja balingi bayeba masolo ya bilamba na ye bayeba masolo ya mapangu na ye bayeba masolo ya bamontre na ye masolo ya biloko na ye azalaka na ngo bandeko toza na matanga tokolela ebembe mpasi na motema moninga ake tozalaki na ye mposa na ye esili te mposa ya bato mpe esilaka te a bandeko na nga mais mwasi na ye azolela mpasi bana bazoyoka mpasi babi e eh, papa na biso akei me bandeko na ye bazotala bilamba na ye bachaussure na ye bazokalkile biloko na ye azalaki nango ntango azalaki na bomoi Eza pasi. Eza pasi pe mawa pe soni tolinganaka te. Natuni hein. Natuni tolinganaka te hein. Natuni ndeko na ntango akufi atiki mokili oyo ntango kutu bakunzi ye te yo eloko oyo oluka oyeba chaussure ya pembe olingaki wana oyo olulaka epai na ye wana Veste na ye elulaka epa na ye wana soki ezali kaka mapango nde baterrain mapango na ye olingi oyeba ndenge ezali kaka baterrain na ye ya mapango aza yango combien oyo asomaka soki oyebaka te olingi oyeba yango ça veut dire quoi liwa na ye esepelisi yo liwa na ye ozwi yango lokola loto to bindo to pemu Donc liwa ya ndeko no esepelisi yo, oyoki yango esengo, olobi oui alali hmm? Alali ekomi tour na nga mpe na renie orenie na biloko ya moninga. Moninga na kosala makasi na vie na ye bomoyomba asala makasi na vie na ye na kosala akobunda mpo alingaka kosenga bisengasenga te, alingaka ete ala mpe moto na kati ya bato. Na yango, ayebaki ye pete, ayebaki ye te aza mpe ya libota na ye, aboti mpe alinga bakelela te na nsima na ye to na bomoi na ye. Akosala akobima ntongo mpo na luka mpo na kolesa bibwele bana na ye. Yo pendant ce temps balu yo banini bavie bafrime sikoyo ye alala ozalaki na ozalaki na ye lobi bien ozalaki na ye lobi bien esengo makasi ndeko na ngai yaya na nga eh, vie na nga oleki na nga esengo makasi sikoyo kata akangi miso boye. Yo obalukeli libota na ye. Bana babenga yango tonton, tonton. Obalukeli bango sans soni. Sans soni. Okoki kotungisa bango après bakunda boye obengani bango bango mpe bake comme na afrique babangaka ndoki bakolia biso baye na boye bake ya mawa mingi olingaki ndeko na yo te olingaki ndeko na yo te mpo moto oyo alingaka ndeko na ye jamais akobengana bana ndeko na ye na mwasi ya ndeko na ye mwasi yango ata alingaki yo te e, esala nini alinga mpe mpo na nini yo mpe mobali na ye yo ozalaki mobali na ye mpo alinga yo wakisemeki na ye soki amonaka yo posa mabe ye mosu otali biso mabe kate mangala alinga yo pourquoi yo mpe olingaka ye te de toute façon soki soki olingi moto te moto mpe alingi yo te esala nini esala mpe eloko te motema mabe mwasi ya ndeko na yo akei na bana kaka mpo namoni toza baafricain bakolia bana na nga akei bamama batata ntango ovandi na moto na bomoi esika moko bolonaki ensemble bobukaki ensemble alors soki moto yango azali te bobangaka nini bokende na justice botikelaka bato jamais le temps babengana bino lokola ba mal propre ndoki aza te natuni hein soki ndoki azalaka ndoki ayebi te ke nzambe mpe azali natuni boye soki ndoki azalaka ye ayebi te ke nzambe mpe azali ke nzambe nde mokonzi Na ntango oyo ndeko na yo azalaki mobali na yo asalaki mosala malamu, ayibaki te mbongo mpe ya ye moko na motoki na ye. Nzambe ayebi ke alia ye. Excuse. Sikoyo yo moto okobanga nini? Mpona onganzama mpo ezali ya yo na bana na yo. Okobanga nini mpo onganzama mpo ezali ya yo na bana na yo? Hein? Ba mama, botika buzoba wana. Il faut bolandaka, bosalaka recours na justice. Bosalaka recours na justice. Nzambe azalaka justice. Ye ya likolo, kasi ayaka ba autorité. Bokolanda nzela wana, bobangaka te. Sikoyo, moto akotikala na pasi na bana, na kati ya misère, bino bandeko bozoliya biloko ya ndeko akufi. Bosepela liwa na ye, liwa na ye ekomi bonus. Bindo, pemi, boganye loto. Soni. Tolingani te. Bolingo esila na mitema ya bato. Bandeko botika makambo wana eza mabe, motema mabe, botika motema mabe. Eza bien te. Botika, boyokaka mpe soni. Eloko ya moninga, effort ya moninga, effort na ye, yo ozolinga odondwa nango, odzembela nango. Yoka mpe soni ndeko na nga. Yokaka mpe soni. Hein? Boyoka mpe soni, botika motema mabe, tolingana mpenza na bomoi mpe na kufa. Merci. Au revoir.